vrai que c'est triste. Comme on a ndenge bandeko baza kolela ndenge bato bazaki inconsolable parce que papa Paul azaki mutu moko malamu surtout na quartier avandaki ayeba ko vanda vraiment na bato. Le notable Kadivezo Bombo Paul. Voilà, je biso mitema parce que mon ko est notable. Il y a commune à Bandalungwa précisément dans le quartier Adoula. Na ko yebanaki mingi na kombo ya Mbuta Polo mais papa Paul. Pour na baïban so qui est un grand commerçant, bato basala qui honneur mingi ya Bandal et surtout mingi à quartier Adoula tikaki biso. Et je pense bandeko baza à travers le monde surtout mingi bana Bandalungwa au bazana mikila ndenge na ndenge bako se reconnaître na papa wana azalaki papa moko malamu ceux qui boyebi bien bo comprendre que kaka na église mangembo wana azalaki na ba mandat kuna quelque part azalaki mosala mingi pour na honneur ya commune ya Bandalungwa et atika ki biso nzamba azalaki molimo na ye alors ndenge kaka balobaka nzambe mutapesa kanza mutazwa kabiso beto tikali il faut se comporter comme il se doit et puis ko rendre ba hommage moko mérité na ba bazaki cher na biso et je vous assure que papa Paul azwaki ba hommage pe ba obsèque moko ezalaki digne de son nom azalaki vraiment respecté et puis bazalaki très honoré par rapport à Bana Bandalungwa et biso surtout Africa Info tous allaki sur place pour accompagner la dernière demeure naé c'est vrai que kundamaki na nchosa ta kundamaki na ba Congo nde boyebi un vrai mouton qui se respecte alors toujours ngai il faut bozongisa ngai na boala na ngai donc ndenge malwa papa Paul pezalaki bakende kotika ye isika oyo muto na kundamaki alors to sepelaki mingi surtout na soutien bandeko belé et puis na ndenge ndeko na biso Rigoché Kadivezo s'intéressait à Nabiso Africa Info ainsi que madame Naé bien sûr Mami Kadivezo et basanganaki lokola mutumoko parce que baza mwasi na mobali balobaki non Africa Info bozala sur place pona kolakisa bato baza mikili ndenge na ndenge bayaki papa Paul Mbuta Polo koni na surtout na bana natif beaucoup plus ya quartier Adoula na Bandal o bayebaki bazaki occasion ko ya assister na ba obsèque na yete bom la kisa biso ndenge matanga wana elekaki et puis bango basuki wana te balobi to remercier pe bato nyonso ba tchaki bango loboko notamment Willy Caps Kinkela wazaki au four et au moulin ko banda papa mukolonza bazaki molimo na ye na morgue mokomona ndenge nzoto yaki malembe na Corbière et ainsi que cortège mobimba oyo accompagnaki Corbière Toyaki malembe tina résidence, je pense référence bino moni ezali église Mangembo oyope ez église akala na commune ya Bandalungwa et surtout mingi na quartier Adoula ko ezaki exposé wana et timukolo nzoto kendaki na village pour enterrer à papa azalaki sur place et puis accompagner famille ndenge esengelaki ezara yemo côté bien sûr na ndeko Jeff Mbuyamba yepe tikala ki simate ndeko na biso papi Bopili yepa zalaki vraiment de cœur na famille Mobimba ainsi que na Rigoché et Mami Kadivezo et pourquoi pas Yvon et Madoki Tenge bango pe ba tikala ki simate et puis tokanisi bongo Rodin et Elvin Coco et ba oyo
mingi bazalaki pe ebele tant mosu ba kombo to ko bosana bazalaki ebele oyo bosutenaki famille mobimba ndenge to kundaki papa na biso Paul ngana ko loba mingi te parce que to la Sabino je crois boza impatient ya komona ndenge papa na biso alelamaki ndenge nini makambo elekaki awa na Kinshasa bino ba bozana mikili ya mpoto. Merci na bino na ba soutien et merci surtout na Chaton Kolo oyo azalaki na caméra ainsi que la réalisation. Il y a éléments et reportages au Yopona Matanga papa na biso Mbuta Polo au Yebanaki Mingi na quartier Adoula mais biso bengré papa Paul parce que Mingi bah c'est pelarandengwana. Alors on a retiré le botala le lengue événement où les kaki c'est vrai que c'est triste comme on a ndenge bande baza ko lela ndenge bato bazaki inconsolable parce que papa Paul azaki mutu moko malamu surtout na quartier avandaki ayeba ko vanda vraiment na batu bana balelaki ba neveu na ba nièce balelaki ba koko na balelaki beaucoup tala bino moko comme si vous y étiez. Suivez et on va se retrouver juste après.
tosambela. Nzambe tata wa bokasi bonso nkolo wa ntango nkolo wa ngonga wa bileko wa mibu wabina biso en toute circonstance tosengeli kokumisa yo yango wana tosangani na ngonga tout autour ya papa asili kotika biso tolingi kotondo po malamu manso sila ekosala na kati ya bomoi na ye tolingi kotondo nzambe omoni te ngonga ekoki mpo na ye akonde kopema a recevoir grâce na maimanso asila ekosala yo aonse yango wana tokotondo yo yango wana tokokumisa yo tutiki milulu nyonso ya bobsek o maboko mayo elimo ayo azala kati na biso akamba biso maleka na boboto pe na kimia tobondeli bongo na nkombo na yo Kristo ozali nzambe elongo na tata pe na elimo santo amen. Tanto pe masta, tanto uma questão de para voltar para isso. Biso tozawa tamatanga toyokolela papa katikoze kapolo communement nde bato bayebi bana nde basekoma ekenga bana ya bango moko te naye papa na biso toremercie
remercier kaka Nzambe mpona balobi na circonstance nyonso bokumisa Nzambe bokumiseka Nzambe ye oyo apesaka mpe ye moto azwaka ozalaki ensemble na papa awa papa baza bapapa oyo babokoli biso bapesi biso baéducation nasi toza na kati ya matanga toza na sentiment ya douleur papa na biso toyebi papa oke amotani na bandal te Eh bien, à titre exceptionnel, honorable Christelle Fouanga Alingi a déposé gerbe de fleurs naïe parce que l'agenda naïe est un peu chargé. Honorable, je vous en prie.
bandeko ya fanfare topemi mwa moke bandeko ya fanfare topemi mwa moke tozokobanda programme ya ntongo lelo oyo ekomema biso ntina leve du corps pamba te tolobaki ete ebembe ya oncle nzoto ya papa nzoto ya ndeko na biso ekokundama na Congo central na village natal sikasikoyo tokobanda na batémoignage ezala na ngambo ya bana ya papa ezala na ngambo ya famille ya papa ezala na baninga pe bayebani les amis et connaissances sima ya témoignage tokoleka na biographie ya papa samana noko na biso Diallo oncle Diallo sima ya biographie tokoleka na dépôt de fleurs na sima ya dépôt de fleurs tokoyoka maloba ya notable to ba notable ceux qui bazali mibale misato to ebité ceux qui pe notable azali moko yende akozwa maloba na sima ya notable tokoleka na oraison funèbre oyo ekotangama na mwana ya papa Augustin frère na biso Augustin na sima ya oraison funèbre nde tokosambela koleka na losambo pe na sima losambo tokosala dernier recueillement oyo ezali étape ya suka avant lever à corps. Na témoignage aleka na liboso ya ndeko avandi liboso ya pasteur yaka liboso wana pesa kombo atoza libanda ndeko sala mwa mbangu témoignage à papa oh parce que sur la petit témoignage tata na miso nzambe eza lisumu papa oyo azano papa na biso kilo la Philippe papa na biso abetela so lisolo na ye tango papa na biso abota makina leki na ya mwasi
baparents na bango bakufaki batikaki papa na biso na age ya 3 ans leki na ye na age ya 6 mois. Papa na biso babokwamaki na vie moko avec beaucoup de difficultés. Babokwamaki na age ya 10 ans. Papa oyo aye kozwa papa na biso atumi na ye na chasse abokoli papa na biso. Mwana etike me abima médecin akoma médecin. Akendeki ti poto grâce à papa oyo. Soki biso mpe lelo tozwa komona na boye toza ya komona na mona za bandeko na baza ebele awa. Soki toza ya komona na boye parce que grâce à papa oyo. Papa na biso abetelaki biso abanda kobetela biso lisolo. Eza bongo Koko na biso Mbuta Polo. Biso tobanda benga ye poko te tobanda benga Mbuta Polo. Pe mwa banda okumisa ye Mbuta Polo. Azalaki siko abetela biso lisolo bamasolo eza bele me mingi baleka nazobeta abetela biso lisolo mosusu. Soki ayoki ndembu ya Polo yaka tobolisa ebandaki kopesa ye kanda ifakanga radio be akanga télévision. Parce que ndemba bandeko yeba Polo pantalon toboki mpona basi yesu bazomona nani noko na ye pantalon toboka te. Siko topesa ye kanda omwana lokola bazosambisa ye. Yango abetela biso masolo donc azalaki koko moko malamu donc na minute oyo lokola papa aza te biso siko tozomona ngo epasi wana siko ezosala biso na motema. Papa aza pasi na ndako me biso nde tozomona ye bodo esala pasi ya makasi. Tozolele kutu lokola koko tondire papa na biso. Yango na ye mpenza kopesa témoignage parce que soki opesi te eza lisumu meme na biso ya nzambe. Même awa na kati ya lupango nyonso papa azalaki chaque fois ntongo soki etani akosombela bana ye nyonso tu na lupango mapa akolinga bana bafanda nzala te. Ngai na 1996 nauti Afrique du Sud ngai nafandi na njili bandeko na nga baoblige nga fo nafandaka awa nga nalobi ngai na mesana te nakofandaka na njili. Eloko nini papa anseigne nga oyo ya bolamu oyo bato mingi bakokosala te. Papa azalaki social, papa azalaki humanitaire kosalisa bato ya quartier même bato ya mosika. Nakopesike bino deka oyo oblige ngai etina mosala nga nazosala. Mokolo mosusu ayebisi nga mwana na ngai fo assiste baleki na yo Sandra na Clarisse na bana na bango nyonso na difficulté nyonso bakozala nango. Epesi temps mokolo mosusu nazalaki na dossier wapi na Masina babomaki victime moko na Masina bakondanaki bato wana à mort. Tant on a comme pas petite sœur nanga azaka wa Ariette alobi nanga okende na lukuna te kende na lupa babomi beau-frère na yo awa na bandal. Tant on a komi awa papa agangelinga alobi na ebisaka yo nini kozala souvent na baleki na yo na famille na yo omoni sikoyo na longo makolo nanga ti awa ti pa beau-frère nanga abandaki kofanda ti nalandi dossier ti ndenge tokundaki ebembe. Papa azalaki moto ya malamu. Dernier liloba oyo nga na ye tozalaki na débat biso mibale. Mokomsu papa atuni ngai oyebi ntsonso village na bino nga na yebi nake kuna 2 fois. Bato moko bazoya awa balobi nakende koinvestir ou bien kosala kuna na ntsonso nalobi bazali nini ndenge nini. Nabi bato wana na yebi bango te bazali bato ya mabe biso na bango tozali bandeko te mabele wana ezali ya biso nde eloko ya suka. Ngai dernièrement pas même 4 jours avant akufa naye kotala ba petit sœur nanga bazali enterrement na memele bango pastek tant on a komi bayisi nga papa Polo azokobela nalobi te nakende plateau de bateke leo na kozonga na kotala ye nakei plateau nakomi na plateau na bengi baleki na nga nalobi bokele na njili natili bino basaka makala camion eza kuna balobi na nga na ntango oyo tozali papa azali na hôpital nga nalobi problème te bokende kozwa makala abi impossible. Clarisse aye kobenga nga papa akufi nalobi dans 3 jours nga nazokoya na longo na mboka nazalaki na ni ata un franc te na nyati 17 km na makolo na bi na okoma ti pa papa na nazali tina oyo nga nazali
tina oyo nga na ye awa nazali défenseur ya droit de l'homme nazali na ONG nanga organisation internationale d'assistance aux victimes et de projets pour aider bino population. Papa azalaki social nandimi te na namoni te qualité ya papa pe mwana nanga oyo akokozala awa nakosenga na Nzambe molimo na ye epe na kimia ande kombote bote lisusu bon muta polo oyo tozali kosalue mémoire awa azalaki Nzambe te azalaki Jésus-Christ te azalaki na bakalite na ye na badefo azalaki na bao balingaki ye na o balingaki ye te c'est tout à fait normal mais ngai naza ko rendre témoignage awa nazali mwana ya noko na ye ngai nauta mboka nazalaka enseignant na nkolo nabandaki koya congé awa na Balari epa na ye te mais de temps en temps nasali so na pays na 1979 na décidé pour aller na Kisasa mais na sali tour d'horizon ya bato onga na yebi côté famille na côté ba papa na moni que le seul mutadiko ya manga sans problème c'est Mutapolo na ya awa sans lettre sans avis na kita epa na ye awa amoni que congé ici na zozonga te kubu me congé ngabino vie na zozonga soude o kubu na nkolo pondu na yo ezalaki nango opele oye kovanda Kisasa mboka pasi boye ngabi vie mutu ezali bref na vanda epai na ye awa mais quand bien même grand frère nanga ya papa moko na mama moko azalaki pa na ye andimi to vanda na ye une année peut-être demi ou 2 ans mais les nabali musala na sakaki pa na ye na somba kazi ya bière to solanga de bière na tiki na ke kokutela ndako vraiment asepelaka mingi. Alors du fait que na vivant na ye na eba qualité na ba défaut na ye Mutapolo azalaki mutu akopesa mutu conseil te avant de savoir kanopesa ba conseil azalaki mutu akosilika na bato te atomboki awa lokola biso ba oyo ye abanali ko bombarder tepana ko benga ko akosika donc abeti yo le moko pouf et tout yo asukisi kaka wana ça s'arrête là ni plus ni moins. Alors Mutapolo ba qualité na ye rassembleur, unificateur et acceptateur de tout et de rien. Ce qui n'a rendre témoignage au yoté, outre-tombe et gozala passe pour l'angai. Témoignage ezalaka eloko ya ofelete parce que la Bible dit ne rendez pas un faux témoignage. Tout le temps la Bible tout le monde a l'épreuve disent Jésus habite ici, moko azongi alobi merci. Oyo alobaki merci, alobaki na kongo bien. Donc tout ça est belé oyo Mutapolo a hébergé awa bana loko na ye, bana ba yaya, bana ba cousin, bazali ba nyonso, bana zomona awa, ba beros, na zomona ba vicomte, tout ça. Donc tout ça est belé pour tous les cas awa. Tout ça est belé. Il a accepté tout le monde. Pas si la Bisengo il a accepté ça. Alors, awa mutu azalaka trait de caractère lokola ye pobo vanda otuna ye likambo ezalaki difficile zako kima ye. Topesa ye bakongo ebele awa. Gurba ye, gurba veut dire yanke. Nsansi ye, nsansi c'est-à-dire que mutu o abokola, que mobokoli. Na éviter si mananga balé bapesa bakongo pe sans doute onga na éviter. Mais fait manquant na koloba awa l'air nazako vana nazaki na amina ngamoko nazako sala ba démarche akende Angola démarche banako sala na monga lema abanako utanjili abanaki koya kolala awa sous couvert na ngai na bi Mutapolo garçon oyo azamba sana tranquille na nkolo mais azo sala ba démarche Mutapolo ni plus ni moins andima présence à camarade nangawa jusqu'à ce que dernièrement Amina na utaki poto ayaki ali Mutapolo ngabia sa vivant en tout cas azwa jip to yana yeti awa tala likambo ndenge wana to betela nzambe maboto.
Merci. Voici la biographie de M. Kadibé Zomongo Paul, l'homme que nous plairons aujourd'hui. Le nommé Kadibé Zomongo Paul est né à Tadigankosi le 25 mars 1930. J'ai vérifié son identité, on a écrit vers 1930. C'est-à-dire que ça peut être en 29 ou en 31. Mais on a dit vers. Il est né dans le secteur de Kivulu, territoire de Mbanzangungu, district de Cataracte, province du Congo central. Troisième fils d'une famille de 5 enfants, dont 3 garçons et 2 filles. Les 2 autres garçons sont déjà partis, mais ces 2 sœurs vivent encore. Sa grande sœur est vivante, elle est là. Sa petite sœur vit en Allemagne. Elle est aussi au courant de tout ce qui se passe. Il a fait ses études primaires à Tadiangos. Et après, il est arrivé à Kinshasa aux années 50 quelques, où il a étudié à l'Institut Kasai de l'armée du salut. À l'époque, je ne savais pas comment on appelait ça. Mais aujourd'hui, c'est l'Institut Kasai. Il a fait l'école moyenne à cette époque. Après ses études, il fut engagé à la société Shell comme commis. 3 ans après, il fut transféré à la société SEDEC au département commercial. Premier gérant noir des magasins SEDEC avant l'indépendance. Il a géré SEDEC Matete, SEDEC Njili. Après sa retraite en 1967, il devient homme d'affaires et son expérience dans le domaine de gestion des affaires a fait de lui, encore pour la 2e fois, gérant du grand magasin de la société Gilles Volontaire au quartier Kimbangu, alors Pocobel à l'époque. Il quitta la société Givel en 1972 pour se consacrer entièrement à ses propres affaires. Il laisse plusieurs enfants et petits-fils. Baoba, nous ne t'oublierons jamais. Ce que tu as fait pour tous reste gravé. Que la terre de nos ancêtres ne soit douce et légère. À grand Baoba, je vous remercie. Famille Mungulu, Bozila Mambuke.
Mbote lisusu. Bolembi. Mbote lisusu. Merci. Honorable, Excellence, éminents serviteurs de Dieu, distingués membres de cette assemblée, à vos qualités et titres respectifs. Mesdames, Monsieur le Président des notabilités des quartiers et chers collègues, Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, le membre de famille et proches parents, les notables Kadivezo Mbombo Paul, chers frères et sœurs en Christ, en ce moment pathétique, nous voudrons tout d'abord exprimer notre profonde gratitude à notre Dieu Tout-Puissant, Maître des temps et des circonstances, pour toutes les grâces qu'il a comblées à notre papa, notre frère, notre oncle, cousin, grand-père, beau-frère, amis et collègues, l'un des doyens des notables Mbutamutu Kadivezo Paul. C'est aussi, surtout, pour nous l'ultime occasion de lui dire notre dernier adieu. Décédé le dimanche 12 janvier 2020 à 20h à Kinshasa, à la clinique Ngaliema. Toute sa famille biologique, notre notabilité et la population de Bandalungwa étaient plongés dans une grande tristesse. Certes, c'est une grâce exceptionnelle du Créateur notre Dieu. Nous regrettons très vivement cette séparation. Le départ de ces baobabs, Kadivezo Paul, crée un grand vide dans nos rangs, car en sa qualité de membre de la notabilité et conseiller du comité directeur des notables, il a joué un rôle majeur et ultime et inoubliable au sein de notre notabilité jusqu'à sa mort. Il était en tout cas un homme de bien. En ce moment où je vous quitte définitivement, je vous invite à vivre toujours dans l'amour, dans l'unité et dans le pardon mutuel. Fin de citation. Autrement dit, Bandeko Bangai, Pe Binoba na Bangai Babolingo. Natikili bino Maluba Mangai Masuka Boye. Bozala tango iso na bolingo. Na bomoko mpe na bolimbisami. À vous, chers collègues notables Kadivezo Paul, notre notable vous remercie pour tout ce que vous avez fait pour elle. Que l'Éternel Dieu accueille votre âme dans sa demeure céleste et qu'il vous accorde une couronne de gloire. Que la terre de nos ancêtres qui va vous accueillir bientôt vous soit douce et légère. Que votre âme repose en paix. Adieu, chers collègues Kadivezo Paul. Adieu Mbutamutu. Nzambe apusa pe mikolo na bino milai boumela. Enfin, tozobenga babokilo.
Chers papa et maman, chers frères et sœurs, amis et connaissances, bonjour. Bonjour encore. Dès lors, les événements tant joyeux que douloureux réunissent les hommes. Celui de ces jours englobe les deux. D'une part, je le dirais joyeux, car il est marqué par une vie de 90 ans, couronnée par de grandes œuvres comme vous venez de les témoigner. Point n'est besoin de commenter. Ces œuvres ont glorifié le Seigneur, comme l'humanité l'a reconnu, le ciel aussi l'a emboîté les pas. Que le Seigneur soit glorifié, qu'il soit béni. Fumwetu Nzambi Mpungu, Pandanjila Maweja Nangila, Mungu Baba, Mungu Rume, Akongo Nzakumba, Adonai Shaddai, Elohim, Eloia, Ezerchel, Adla, Tetragrammaton, soit béni. De l'autre côté, il reflète la douleur, car toute séparation a été toujours douloureuse. Les six Nazaraki Awa, tout solo n'a pas de retraite, abina ngaske na sorti Oya, na bina Oya. Malheureusement na yakiti. Mais samedi na tongo, ba bengi ngai na petit frère alobi papa azuru ba malamu lisusuté, azape ko reconnaître ba petit. Na randi bango na urgence ya clinique Ngalema na koti balatinga place Nazaraki. Tant na koti amoninga a sursauté asiminga na loboko makasi atenga bonjour 3 fois alobi na ngai na ebise na bi na boye biso obima ostika la lisusu a talobi ko banga titozo na biso nda elo mona zo déplorer na osuba mingi na ebise na bi c'est juste ezaki soit pesio pour na estomac wana et dégager acide wana bien merci moi na ngai ba expliquer nga ngote na kansa ende na kom gobela malade ya diabète nga biti eza ya ngote na bina usolano mingi te po apesi nga ngwa muke na vanda awati alobe nga maloba musu na ko benga maloba suka awi na nga boyi mwana na ngai bozala na bolingo bolingana bino na bino bozala na bomoko oyebi ke toza bato esengeli boyeba olimbisana biloko mokili ekabola bino te nayebisa na biki eza maloboloba lere nyonso abi wi nalobeli yo lisusu apesi nga mbote alobi na poko koyanga abe na poko tokokuta atalika aseki alobi malamu nabimi nakei na poko na ye subitement baisango papa aza na tendance akosala AVC na koti na solo na docteur a dit bon probabilité hein, on ne sait pas mais elobeli na yezo lobasa yeze kolelete na senga na indotala le na ketala na kuti asalonge alala mopanzi ya droite loboko ya gauche na lokola droite egumbami on dirait mutasala AVC monsieur c'est baluki monsieur c'est baluki na bengi azo répondre te na bimi na tongo na tindi maloba balobi ba operfuser po pese makasi po te akoka o zonga normal na ba 16h to komi kuna na 5 permission to koti pour na petite sœur ataika na gande mettre sombalia o mereta bimi ngana tikali na koti bati sonde na munoko misuza okangama na bengi ya répondre te azo nisaka mutu muke mais infirmier abenga lobi zala mote ya makasi sambelaka nzambe na suka peselaka makamu sinaye mais benga ici 0R benga topesa au suite to matine na komi na ndako na wasila ba 23h na benga na ba 22h30 je crois ba bengi ngai papa akufi akena ye déjà na mort na kanisi ndenga meya ko expliquer nga na munganga so na lobi yango eza po isalisa biso banso bato basi bakomi na ba age oyo esi epusani esengeli topesa bango banouvelle moko oyo eza douloureux. Alors cette accumulation ndenge ezokende ezotikala na kati ezobota makambo mosusu. Je crois pour la petite histoire c'est ça. Ni ses œuvres. Quant à sa famille, voici la charge qu'il vous laisse. Aider ses orphelins à combler cette vide, à ne plus sentir que leur papa est parti. Jetez toujours de la terre bonne
afin que notre papa puisse pousser parmi nous. Aux amis et connaissances, ces devoirs aussi vous incombent d'après vos témoignages. Papa, repose-toi en paix. Je te demanderai de saluer notre très chère grande sœur, Maman Henriette, notre sœur Françoise, nos deux frères Merlin Gérard, ainsi que tous les membres de la famille qui nous ont précédés. À vous tous qui sont venus compartir avec nous, un grand merci du fond du cœur. Je vous remercie. Alléluia. Na lobaki na butu ete biso nyonso toye awa moko na moko asambelaka quelque part bongo na ntango oyo eza losambo sika oyo culte zala lokola oza na ndako ya nzambe na bino ozali koyoka maloba na nzambe bongo tokobondela liboso ozali malamu tozali kotonda yo po ete ozali nzambe tosangani awa mpona ntina osili kobenga mobumu na yo papa Paul aye kuna epai na yo yango wana tozali kosala losambo ya mokuse mpona kozongisa ye na maboko na moko tobondi mpona moko na biso na ngonga moke ya losambo ekozala awa kamba biso na kobanda mpe na kosukisa na kombo na Yesu nde tobondeli boye amen. Masala maawa yo kozala na biso elongo mpe tozali kokunda ye mbala moko mpona libela na kombo na Yesu amen. abongiseli biso mikolo lokola monene na batandu ntango nyonso nakobika eloko na liboso solo bato nyonso bazali kotelema bakoleka kozala moto akoleka motuya na mbula na biso ezali ntuku nsambo mpe soki mpona makasi ekokoma ntuku mwambe ekopona manzoto na soni ekosekwa nzoto na ntembo ekopona manzoto na bolembu ekosekwa nzoto na yo
Nzambe topesi merci pana yo po te ozali malamu. Tomonaka bandeko minene lokola bamuni balobaki ete bango nde bazali bapere ya mabota nyonso kati na mokili oyo. Kasi kibotata na bango eke mosika te lelo oyo akota na mabele. Wapi botata na yo? Papa yo nde kotikala tata libela na libela po mabota nyonso euti epai na yo. Yango na tozali kokaba libota monene oyo ya papa Paul Kalivezo na maboko na yo moko nkulu. Tika ete kima na bonzambe ezali likolo na moko na bango bayoki mbela na basali na yo pe bapusani penepene tozali kokaba bango na maboko na moko ya. Tika ete mbela na biso ezali kola Moïse tango ayaki liboso na yo ko défendre peuple d'Israël. Bongo mukumba biso tosili kozwa epai na nzambe na nzela na lingomba tozali kotika moko na bango na maboko na moko yao. Kasi maloba na biso ezali boye ete tika ete oyo nyonso azali ya kokangama afungwama. Tika ete oyo nyonso akita amata. Tika ete mobu oyo ya 2020 baporte efungwama na bango. Ezala na nzela ya santé, ezala na nzela ya mabana, ezala na nzela ya kobota, ezala na nzela ya misala, ezala na nzela ya baprojet nzambe na nguya. Tika ete ozala kati na moko na bango. Longola kokakaji ba mfutema, longola ba difficulté ya ndenge na ndenge, longola chômage, longola pe o ezali ete kozanga bomoko boyokani toyoki moko na bango to kweti yango na moya lelo na kombo na Yesu. Tika ete drapeau elonga eluna makati na bomo na moko na bango pe na libota mobimba génération nyonso ekuta kati na libota ya Paul epa mama pe emona luboko na yo na kombo na Kristo Yesu nde tobondeli. Tobondeli mpo na nzela ya mboka bandeko nyonso bakokende mboka esika yo ozali otie loboko na yo na tolo koyebisa ete ngai nazali kokende kokunda papa na ngai nzambe. Nazali kokala motuka oyo ekokende kokunda papa Paul Kalivezo na maboko na yo. Nazali kokaba chauffeur na équipage na ye na maboko na yo. Nazali kokaba bato nyonso bakomata na motuka oyo na maboko na yo.